Sanzola Zabetata mwana molimo Mosantu Tuyemana esengo Alleluia Alleluia Nankolo Tozali na mama likambo na biso Oyo tobandi nango année Oyo 2018. Lève-toi, sois éclairé. Lève-toi, sois éclairé, car ta lumière arrive. Et la gloire de l'Éternel s'élève sur toi. Téléma, est-ce que vous avez? Téléma, Téléma Ngenga. Téléma Ngenga. Téléma Ngenga. Pona nini parce que mwenda na yo ezali kosala nini ezoya tanga lisusu verset wana Eza 60 verset 1 tala yango malamu eza ya kokoka telema mama telema ngenga papa telema ngenga elenge mwasi mpe mobali telema ngenga. Pourquoi? Pole na yo ezoya. Est-ce que nazoyo sa mutu moko awa? Mutu moko abeta tolo ezoya ezo. Obandi mabe nalobi mutu moko abeta tolo. Est-ce que ozana tolo? Beta tolo ezoya. Raison à liboso. Raison à mibale alobi nkembo na nzambe ezali likolo na yo. Wana ata olingi olala ata olingi onimba oyoki lisusu nkembo ya nani? Eza wapi? Etelemi likolo na yo. Ata ozoyeba te etelemi likolo na yo. Ata ozomona yango te, ata ozosentir eloko te, me nalingi koassure yo nkembo ya nzambe etelemi wapi? Betela nzambe maboko. Sous-thème nabiso ya butu ya lelo tokozo yango na 1 Samuel chapitre 3. 1 Samuel chapitre 3 ndeko akotangela biso. 1 Samuel chapitre 3 kobanda verset 1 tina verset 4. Bible lobby. Le jeune Samuel était au service de l'Éternel devant Élie. La parole de l'Éternel était rare à cette époque. Les visions n'étaient pas fréquentes. Un jour, Élie, dont la vue commençait à faiblir et qui ne pouvait plus bien voir, était couché à sa place habituelle. La lampe de Dieu n'était pas encore éteinte. Et Samuel était couché dans le temple de l'Éternel où se trouvait l'arche de Dieu.
Alors l'Éternel appela Samuel. Il répondit, me voici. Amen. Betela nzambe maboko. Mama likambo ya butu ya lelo, la lampe de l'Éternel, la lampe de Dieu, mwinda ya nzambe. Sunganga yebisa bato mibale mwinda ya nzambe, mwinda ya nzambe, mwinda ya nzambe. Osolo bango bien te nazo kamwa nini eza pongi yebisa ye bien mwinda ya nzambe. Bon, olobi bien changer siko luba keba na mwinda ya nzambe. La lampe de Dieu. Histoire ezali ya mwana oyo Samuel. Mama na ye azwi ye sima balo sambo anyokomi sans kusimba mwana. Bongo mama ana leleli nzambe apesa ye mwana. Soki apesi ye mwana akotia ye na musala na ye. Nzambe pe ayokeli ana azwi mwana apesi kombo Samuel. Bongo tangu mwana komi kokola ana accomplir vœu na ye. Amemi mwana epai ya musakoli sacrificateur Eli. Bongo azalaki wana. Samuel azalaki na service ya mbuta mutu oyo Eli. Bongo balobi na tango wana, mutu moko aloba na tango wana. En ce temps-là, il y a eu quelque chose. Et ça n'a pas événement et les cas qui n'a pas tango wana. Il y a liboso, liloba nzambe zala qui est rare. Na tango wana. Na tango oyo jeune Samuel azali au service ya mbuta mutu Eli, la parole de Dieu était rare. Yami bale kaka na tango wana ba vision ezalaki mingi te. Yami satu na tango wana mbuta mutu Eli miso ebandi kolemba. Bompaka elati ye. Anuni. Alembi. Bongo azalaki alali. Awa ye azaya kolala, il y a quelque chose qui va se passer. Alléluia. Ezalaki na butu. Observation moko bazali komona mwinda ya nzambe oyo ezalaki na kati ya temple ezalaki nano ekufi te. Mwinda ya nzambe ezalaki nano ekufi te. Est-ce que songa oyebisa moto bani pembeno mwinda ya nzambe ezalaki nano ekufi te na tango wana? Tikana limbola moke eloko yango. Temple ya tango wana ekabwana ki na ndambu misatu toloba. Parti ya liboso babengi parvis. Parti ya mibale balobi lieu saint. Parti ya misatu balobi lieu très saint. Kuna nde bazako tia o babengi chandelier. Mutu moko aloba chandelier. Kuna bazako tia ba mwinda chandelier d'or. Batie ba mwinda kuna
bongo bazali kotiaka mafuta bapelisi mwinda wana bazali kotiaka mafuta na tongo tongo na pokwa bazali koya kotia kobakisa mafuta parce que principe ezalaki mwinda ya nzambe ekoki kokufa te. Mutu moko azoyoka signale moninga za sima na okeba mwinda ya nzambe ekoki kokufa te. Principe ezalaki bongo. Donc chaque fois mafuta eza pembeni ce qui est diminué babakisi. Jamais oh tala oh tige ya chandelier mwinde osa tete. Il faut ezala 24 heures sur 24 ezosala. Ce qui bazolo bawa la lampe de Dieu n'était pas encore, surtout encore éteinte. Donc ekoufi na noté. Elingi lobani, c'est-à-dire zaki na nzela soki utokebite ekosala nini? Oh, ozoyo kanga? Soki tokebite mwinda wana ekosala nini? Yebisa Yesu keba na mwinda ya Nzambe. Ekufa te. Lobana ya yokobi ekufa te. Mwinda ya Nzambe ekufa te. Lampe torche na yo, braqueur na yo, courant na yo, groupe électrogène na yo ko kufa kasi ya Nzambe. La lampe de Dieu. Ezalaki wana ekufi na note. Nini esalaka ke mwinda ekufa? Soki ekufa te, soki boye na boye. Ba raison eza ebele. Naza zonga na contexte oyo. Danger ezalaki ke mwinda oyo ekokaki kokufa. Base, cause ezali masumu. Tolobi masumu. Loba bien masumu. Masumu ezali oyo azali koboma. Ezali koboma. S'il vous plaît. Ezali koboma mwinda ya Nzambe. Soko lobi ozana mwinda ya Nzambe. Ebongo ozali pe na masumu. Okomona molili ekokota. Okotila komona pole te. Bokozala kaka na molili. Mama na molili, papa na molili, bana na molili. Muntu akomona makambo ezoleka na ndako azate. Masumu. Monguna monene ya mwinda masumu. Donc oyo eza kosala masumu, mwinda ekufa eza masumu. Awa balobi mwinda ngo ezalaki nano ekufi te. Parce qu'en principe il fallait ezala kaka eza kopela. Mais tant bazolo ba ekufi nano te seke ebandi kokita. Ebandi kokita kaka te, carburant ebandi kokita kaka te, mafuta ebandi kokita kaka te, mais aussi munta ko banda ko bakisa azate. Nazo yebisa mutu moko awa. C'est comme ça que situation ezalaki kokoma. Tango tozali kosala masumu, tango bana ya tata oyo Eli bazali kosala masumu, Bible elobi soko tangi na chapitre 2 kaka ya même livre wana 1 Samuel chapitre 3 okomona kuna bazali koloba bana ya tata oyo Nzambe apamboli bango bazwi libota. Papa Eli azana bana na ye Fine na Ofni ya mibali. Kasi babandi kosala ba dega na kati na musala na Nzambe. Oyo sika wapi pe mwana Samuel aye kokota. Babandi kosala ba bêtise.
bakoya bazui misuni oyo bazali kolamba po na sacrifice offrande epai na nzambe bazali kotoka mutu na mutu na ndenge na ye azokende kolia soki balobi kanga munoko na yo masumu sakana masumu te kosakanaka na masumu te masumu ebomaka masumu ebebisaka bana oyo babebisi esuki wana te bakomi kozwa meme basi ya bato bazali koya kosala kotumba mbeka bakomi kokushe na bango masumu epesi nzambe kanda soki otangi histoire yango baza koloba deja promese ezali ke akoboma bango yango naza koloba masumu ebomaka mama ebomaka papa nanga frère sœur attention. Alléluia. Bana oyo babandi ko sala bêtise babandi ko sala ba dégâts alors makamwana négligence ekoti distraction ekoti musala na nzambe ezo sala lisusu malamu te. C'est comme ça que mwinda ebandi ko kufa musala na nzambe ezo tamala lisusu malamu te mwinda ekomi ko kufa mutu moko zo landanga ningisa mutu azali konimba wana pembeni loba musala na nzambe ezo sala malisu malamu te mwinda ezo kufa yebisa ya yoka yo. Amen. Mwinda na nzambe boni boni epai na yo mwinda ya nzambe ezalaka wapi epai na yo eza wapi na ndako na motema epai ya papa epai ya mama référence ya mwinda ya nzambe adresse ya mwinda ya nzambe eza wapi la lampe de Dieu. La lampe de Dieu otia yango wapi na kati libala na bino la lampe de Dieu eza wapi na famille na bino la lampe de Dieu otia yango wapi la lampe de Dieu. Bon parce que la lampe de Dieu n'était pas encore éteinte. Mwinda ya nzambe ezalaki nano ekufite. Tout ça l'attention noki te ekokufa. Tout ça la keba so to kebite mwindo ezokufa. Na kati na bomoi na yo, na kati ya libala na yo, na kati na ndako na bino, na kati ya musala na yo keba na mwinda. Soki mwinda ya nzambe ezalaka bokeba, bokeba, bokeba noki te eko yako kufa. Alléluia. Ozoyo kanga betela nzambe maboko. Amen. Donc conséquence mwinda ekomi kokende kokufa. Eli azawana me mwinda elingi kufa. Jeune Samuel azawana me mwinda elingi kufa parce que ce n'est pas n'importe qui akoki kotia mafuta. Ce n'est pas n'importe qui akoki kosala. Ce n'est pas n'importe qui akoki kosimba yango. Mwinda ya nzambe. Mwinda ya nzambe. Mwinda ya nzambe. Sala attention, sala attention. Yango na tunia wa eza ndenge nini po na yo. Ça se passe comment na vie na yo. Boni boni lampe olobi oyamba Yesu. Mwinda Molimo Santo zana eleko ya Pentecote sikoyo. Mwinda azali wapi? Bilamba biso mission to sali to bengi mo Kristo azali na yokiyo bien te. Mo Kristo azali est-ce que ça sûr que ça mwinda la lampe de Dieu. Mwinda yankolo. Vous allez sûr que yonde mwinda yankolo. Vous allez sûr que vous allez mwinda yankolo na kati ya famille, mwinda yankolo na kati ya libala, mwinda yankolo na musala esiko salaka, mwinda yankolo na kati na église. Vous assure
la lampe de l'Éternel, la lampe de Dieu. Ozwi nyonso zako luka libala ozwa kasi mwinda eza wapi? Musala ozwa bapesa yo musala. Mais qu'en est-il de la lampe de Dieu? Mbongo aussi ozwa kasi mwinda ya Nzambe. Olobi boni bakisi bonganga kuto ozwa mais kasi mwinda ya Nzambe eza wapi? So yebi ke mwinda ya Nzambe ezalaka eza wapi? Otie yango wapi? Osala nini? Qu'as-tu fait de cette lampe? Tala ekomi kokufa, tala ekomi kokende, tala ekomi kosila, libala yango ebandi kokufa. Kanisa lisese ya ba seka 10, les 10 vierges, 5 ya mayele bamemi mafuta ya réserve, 5 ya bazoba bakekaka na dose unique. Ebandi kokufa, ebandi kokufa. Mais yo nazana information malamu mwinda na yo ekufi na noté. Nazoka yo bien te. Mais nalingaki na singelo kaka malgré tout ça mawaya Nzambe zo sala kaka mwinda na yo ekufi na noté. Mais lokole ekufi na noté il faut yeba ndenge nini ko batela yango. Ndenge nini ko entretenir mwinda oyo. Soki okebite ezo kufa. Signalé bato mibale soko okebite mwinda oyo ezo kufa. La lampe de l'Éternel, la lampe de Dieu. Mawaya Nzambe zo sala. C'est comme ça, na histoire to di kotanga awa, Bible lobi na biso Nzambe ye moko. Tellement kaza Nzambe ma akolinga te mwinda oyo kufa libela. Tellement Nzambe sa Nzambe mawa Nzambe bolingo sali tout. Po akene ko lobela olia lobela kutu ye moko koko Eli ake ko lobela mwana moke wana Samuel nde bengi ye Samuel ya azongisi me voici yo koko tia kombo na yo Nzambe mwami mwana lokola Nzambe zo benga yo mama papa frère sœur oza wapi mwinde zo kufa okomi wapi mwinda ya Nzambe yangwana zo kufa yozo tala mwinda ya Nzambe zo kufa yozo lota mwinda ya Nzambe zo kufa ozana na loyenge ozana na ambiance me mwinda ya Nzambe zo kufa musala na Nzambe zo kufa batu na Nzambe bazo kufa utuma zo kama kama nazuluba Nzambe ya mawa abengi mwana oyo Samuel alobi me voici ala mabe oyo biso toza capable ya kosala biso to benga mi bana na Nzambe biso to benga mi ba chrétien tala na niveau nini tokoki facilement kozala victime ya ba makambo ebele pe kozala auteur ya ba makambo ebele po ete mwinda ya nkolo ekufa tindenge na zolo baboy il y a pratiquement 3 catégories à battre. Il y a des gens qui avaient mwinda, qui na mwinda ya Nzambe. Mais à cause de bisala sala na bango, mwinda ici est kufa. Deuxième groupe, ils ont bateau, mwinda ezali, mwinda ya Nzambe, ezali nango, kasi ekufi na noté. Elingi kufa. C'est à toi aussi que tu qu'on nous adresser na butu ya lelo. Attention. Pona oyo mwinde si ekufa Nzambe kusunga biso na mawana kolo tokoyeba ndenge nini ko bandela likambango. Mais pona ba oyo mwinde bandi ko kita mafuta bandi ko sila tindenge na zolo ba ozoyeba oza kategori nini. Pona ba oyo mafuta komi ko kita elinge sila muntu ko remplacer azate nde bazo benga yo mama papa frère sœur tala nzunge zo panzana tala mafuta esili tala mwana tala mobali tala mwasi niveau akomi alléluia. La lampe de Dieu, la lampe de Dieu n'était pas encore éteinte.
ezalaki ekufi nano te nde bakoki korécupérer bakoki koluka lisusu kozwa yango lisusu koede lisusu encore comment est-ce qu'on peut encore aider ndenge ni bakoki kosunga yo nazali kopesa yo 4 conseils pona oyo etali mwinda ya nzambe soko okoki koyoka batoli oyo okoyeba korépondre na thème na biso lève-toi parce que au comprendre maintenant lève-toi et sois éclairé telema ongenga parce que oza mwinda tozali koloba mokristo azali mwinda oui mwinda ya kolo biso tango tozali koyamba Yesu na mutema na biso mokonzi mobikisi na biso nde mwinda molimo santo azali kovanda kati na biso pe mwinda ezali kopela kati na biso conseil ya liboso ezali pona oyo soit ayebaka te kutu nzambe azalaka na mwinda kati na mutu soit azalaka na mwinda bongo mwinda ngo ekufa le Seigneur alingi yo mingi alingi ko relancer yo lisusu na champ ya victoire ezali kobongola motema mutu nyonso amoni ke makambo tozoloba awa azali concerné na sens ya numéro 1 oyo tozali kolobela ya kobongola motema ayaka na yeba veye ayaka na yeba premier dimanche ben atikala koyeba teke eza nécessaire mwinda ya nkolo na kati na ngai ezala toujours kopela 24 heures sur 24 lelo koki kozwa décision ya kopesa bomoi na yo epai na nkolo ya kopesa Yesu Kristo occasion ya kogere vie na yo ya koede yo afin que okoma penza na équilibre mwinda na yo ezala kompela mwinda ezala normal na kati ya ndako na kati ya famille molili elongwa alléluia c'est très important kopesa bomoi epai na nkolo soko pesi bomoi epai na nkolo akolakisa yo ke aza na programme malamu elongo na yo ndeko akotangela biso Jérémie azate ok ndeko moko akotangela biso Jérémie chapitre 29 verset 11 programme ezali nzambe aza na programme pona yo metango za kaka boye koyeba te programme wana ekokokisama na kati na yo te mais soko komi kofungwama ba programme ya nzambe ekoyeba kokokisama na kati na vie na yo alléluia betela nzambe maboko lisusa yo mutu azalaka na mwinda ya molimo santu na kati na bomoi na ye molimo santu esengeli asala kati na bomoi ya mutu le feu du Saint-Esprit moto na nzambe mwinda na nzambe na kati na bomoi na yo oui ndeko Jérémie 29 verset 11 Jérémie chapitre 29, le verset 11. Nous lisons au nom du Seigneur Jésus-Christ. Car je connais les projets que j'ai formés sur vous, dit l'Éternel, projets de paix et non de malheur, afin de vous donner un avenir et de l'espérance. Amen. Amen. Betela maloba wana mabo. Mama, papa, frère, sœur, yonde mdozo yokanga na butu yo. Nzambe azali na information ya kopesa yo, azali na projet na vie na yo. Alingi asalela yo bolamo. Pona kobongisa vie na yo, kaka lelo te ti avenir. Azana pozo avenir ya malamu. Et
eyaka bongo te eyaka te ono nzambe nalingi avenir na ngai za malamu nalingi bomo no eyaka bongo te ebandaka quelque part lokola sana projet kitoko pona yo pesa ye bomoi na yo ndima ye yamba ye na motema na yo Yesu Kristo bongo akosunga yo ako accompagner yo ako aider yo po ete makambo oyo aza nango mpo na yo ekokisama. Alleluya. projet ya nzambe mpo na yo yango nazongisi yo na place wana mwinda na yo okozala na mwinda na kati na vi na yo kaka soko obandi kopesa bomoi epai na nkolo mokolo kopesa bomoi epai na nkolo elemo ya molimo santo ekozala kati na yo molimo na nzambe akozala kati na yo ebongo mwinda wana bazali kopesa otoli ekoki kokatana te ekoki kokufa te seko na seko 24 heures sur 24 mwinda wana esengeli esalaka kaka. Amen. Ndeko amona mutu alobi ayamba Yesu oyamba Yesu mais est-ce qu'on dit melaka Yesu oh wana lisusu nini oh mais koyamba Yesu ezali nini yo yamba Yesu oui tuni banani bayamba Yesu omona sabili kolo mais banani bandimelaka Yesu croit à ceux qui l'ont reçu et ceux qui croient à son nom. Est-ce que oyamba Yesu ondi makamaka maloba c'est encore un problème oyamba Yesu mais ndimaka pe makambo ye azoloba soko ndimi okozala malamu okozala mutu malamu okokoma mosika azana plan azana programme azana projet mpo na yo ekokokisama kaka soki yo ndimi. Alleluya. Wana conseil ya liboso alingaki kopesa yo conseil ya mibale yango yo na bengi yango la repentance soki ya liboso ezalaki conversion mais ya mibale ebengami repentance. La repentance ndeko na ngai mwinda na yo ezali molimo santu oyamba Yesu azali mekasi keba awo tomoni mwinda na ndako na église kuna na temple esika Eli azalaki esika jeune Samuel azalaki mwinda ezalaki na chandelier ba mwinda ezalaki pe kopela mekasi ekomi kokufa dans ta vie tu peux constater loko wana na bomo ino makambo ekokozala tango kanisa tango bandaki likambo na nzambe tango pesa ki bomo epai na nkolo tilelo eske kokani. Alleluya. Ozalaki ndenge ni tango pesa ki bomo epai na nkolo kanisa ndenge zako kende église kanisa ndenge zako yema na chorale kanisa ndenge zako participer na makambo mais lelo vitesse ekomi kokita mwinda ekomi kokufa. Signale mama vani pembeni na yo mwinda ekomi kokufa akeba na yo kiyo bien te merci pour la lisungi na yebisa ye lisu tala keba mwinda ekomi kokufa yebisa tinde mpe bandi kolala mwinda ekomi kokufa yebisa. Alléluia. Betela ensemble maboko. Kanisa maman, kanisa papa, frère, sœur. Tango bongo la montere. Kanisa lisusu. Bao babala. Kanisa ndenge bobandaki libala oyo. Kanisa bolingo ndenge bandaki. Pe kanisa ndenge eza lelo. Mwinde ekomi kokufa. Oko marqué que mwinde ekomi kokufa. Mafuta eza nango. Mais muta kotia azate. Batu yoso batiki. Est-ce que nazo yebisa mutu moko awa? Kanisa lisusu vi na yon. Si tu comprends, c'est alors tu vas te repentir. Ce n'est pas normal. C'est comme Bible zako yebisa biso na Apocalypse. Souviens-toi, kanisa. Ton premier amour, bolingo na yo ayambo. Ekomi kokufa.
eza lisusu te okopesa raison te oh non parce que alingaka nga te azobeta nga non l'amour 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 noki te okoperdre bolamu. Jérémie 17 verset 4 keba mama keba ndeko nanga mwasi mpe mobali keba vi na yo eza ya yo eza ya bato mibale te eza vi na yo bikisa bomoi na yo mwinda mokonzi na biso Yesu Kristo kati na yo ekufa te esila te yango wana ebandi kokita nde nzambe azali kolamusa yo nzambe azali kokebisa yo attention ndeko na ngai mwinda ekei wapi mwinda ekomi kokufa. Jérémie 17 verset 4. Jérémie 17 verset 4. Jérémie chapitre 17 le verset 4. Nous lisons au nom du Seigneur Jésus-Christ. Tu perdras ta faute. Tu perdras par ta faute l'héritage que je t'avais donné. Je t'asservirai à ton ennemi dans un pays que tu ne connais pas. Car vous avez allumé le feu de ma colère et il brûlera toujours. Parole du Seigneur. Maman, faites attention. Papa, faites attention. Frères, sœurs, faites attention. Vous perdrez par votre propre faute. Na faute ya mutu mususu te. Na erreur ya papa te. Erreur ya maman te. Erreur ya fiancé te. Erreur na yo moko. Tu perdras par ta faute ton héritage. Attention. Mwinda epela. Mwinda epela nakati na vi na yo nakati na libota na yo nakati ya libala na yo nakati ya musala na yo mwinda ya nzambe epela keba koya kubungisa héritage ya liboso lobi projet na premier point na lobi likama projet tala na deuxième point na héritage oza héritière mais ce que vous avez l'attention te ce que vous battre la moto à molimo santo na kati na yo te okobungisa eza souhait na biso te repentez-vous senga pardon et pas na nzambe ozalaki boye te toyebaka yo boye te okolaki boye te obandaki boye te siko okomi wapi ekomi ndenge nini tala lisusu vi na yo tala lisusu bomoi na yo pe kolonga parce que terme oyo ezali na espérance na kati eza na elikia na kati mama likambo oyo parce que balobi lève-toi et sois éclairé telema pengenga pamba te bomengo na yo esengo na yo makambo na yo bolamu na yo ezakoya mais korate yango te à cause ya likambo moko boye korate yango te à cause ya situation moko boye donc zala éveillé et nzambe akoyeba kopambola yo lisusu conseil ya misato ezali likambo ya bomoi ya kobulisama la vie de sanctification sokolingi mwinda oyo epela banda mokolo pesa bomoi epai na nkolo mwinda wana ekufa te ekita te esila te tous les jours mafuta ebakisama po ete mwinda epela 24 heures sur 24 il faut savoir mener une vie de sanctification bomoi ya kobanga nzambe. Menons une vie de sanctification. Eza pasité. Nzambe akoki kosenga biso jamais eloko toza nango te. Akoki kosenga biso te eloko toza incapable ya kosala. Soki azosenga biso tosala likambo seka ayebi ke tokokoka. Moto moko abeta tolo nakokoka yango. Esalema na ndenge bomoi na yo. Kaka na ndenge olobi wana ekokisama na bomoi na yo. La vie de sanctification. Tous allez trop léger.
tozali kosakana mingi mais tozali kosakana mingi mais toyeba ke nzambe oyo tozosakana na ye azali mwana moke te, aza joue te, azali eloko te, mais azali mosantu, azali bule. Biso tolingi tosala mosala na ye, biso tokoti na bilanga na ye. Namoni bato bazoko kobondela nzambe nzambe makambo nanga. Mais aussi c'est très bien, mais ce qui te tient une vie de sanctification. Liboso tokolonga. Alléluia. Wapi sanctification? Wapi kobanga nzambe na kati na biso? Wapi respect? O esengeli tozana na nzambe. Wapi respect esengeli tozana na biloko ya nzambe, les choses sacrées. Lelo tozana église lelo, il n'y a plus rien de sacré. Nous c'est comme une profane. Mais c'est comme ça que nous sommes en train de perdre. Oh, esengeli biso tozana ngo lokola eloko ya valeur. Il n'y a plus rien de sacré. Bana nzambe. Nous c'est comme polé, comme pamba. Ce n'est pas possible. Mener une vie de sanctification. Nde yango ekosunga biso. Lévitique chapitre 19 verset 2. Lévitique 19 verset 2. Nzambe azali boule. Keba. Yo mutozoluka nzambe répondre yo na buto ya lelo. Yo mutozoluka nzambe asalela yo obala obota ozwa musala opamola boy. Attention, à qui tu t'adresses? C'est Dieu là est saint. Ceux qui ont mené vie à sanctification, nous verrons la gloire de Dieu. Ceux qui ont mené vie à sanctification, nous allons louer Dieu. Nous allons adorer Dieu. Alors vraie adoration. Lévitique chapitre 19, le verset 2. Parle à toute l'assemblée des enfants d'Israël, et tu leur diras, soyez saints, car je suis saint, moi l'Éternel, votre Dieu. Amen. Baloba mutazo poussa na pembe na nzambe andima ke nzambe azali pe afutaka. Awa mukanda Lévitique c'est parmi les livres les moins lus na kati na Bible ba obatanga la Bible. Mais azali ko loba attention yebisa peuple ba obazo poussa na pembeni nanga ba bulisama. Pamba te ngai nzambe oyo ko répondre oyo ko résoudre ba problème na bango nazali ndenge nini. C'est très simple, c'est pas compliqué. Il n'y a rien de compliqué. La sanctification. Bana ya tata Eli, ba moni yango eloko pamba. Ba bandi ko sakana biloko eza sacré. Ba bandi ko sakana biloko ya nzambe. Ba bandi ko sakana na offrande. Peut-être que toi tu es allé plus loin, mais bango baza misuni, bazo sakana offrande, bazo coucher basi ya bateau. Normal, mais ils étaient punis. Pour ne pas soit qui est tout parce que Nzambe basakana na yete. Nzambe basakana na yete. Attention de konangai. Telema ongenga. Ce qu'on comprend le biloko boy ndé kozwa décision ko lobate na kotika la boyete. Na kolanda makambo boyete. On comprend un peu qu'on dit que mwinda nanga, mwinda motema nanga, mwinda bomo inanga et comment kokita. Tension et comment kokita. Nazaraki makasi, mais si qu'on a comme faible. Nazaraki boye, si qu'on a comme boye. C'est très important. Alléluia. Conseil à mine, mise en pratique, il y a un commandement ya nzambe. Ko salela mi beko. Ya nzambe kosalela ba commandement ya nzambe. Lévitique 18 verset 5. Lévitique 18 verset 5. Kosalela mibeko ba commandement ya nzambe e kosunga yo mwinda na yo ekufa te, mwinda na yo etikala ya kumpela, mwinda na yo diminuer te, mafuta ezanga te.
batela mibeko landa ba instruction ba ordonnance nyonso ba commandement ya nzambe tango zali ko landela yango okozala toujours na top okozala makasi tolandi matangi Lévitique 18 verset 5. Lévitique 18 le verset 5 déclare: vous observerez mes lois et mes ordonnances. L'homme qui les mettra en pratique vivra par elles. Je suis l'Éternel. Oya lingi mwinda ya nzambe oya yaza kati na ye azala toujours akopela tozali na fete ya Pentecôte mwinda ya nzambe azala toujours kati na nga Yesu azala toujours kati na nga. Attention, salela mibeko ya nzambe, les ordonnances, les commandements, salela yango bongo azali koloba clairement l'homme, la femme, l'enfant, le jeune qui le mettra en pratique, conséquence logique, vivra. Akobika na nzela na yango. Omoni ke bato ebele bakozala kokufa, bamoso bazaya bomoi, mais soki olingi otikala bomoi, tia misaka na nzambe, mibeko na nzambe na pratique. Pratiquer oyo Bible ezali koloba, sala boye, loba boye, kokende te, kende, landa. Tant que okolanda yango, okobika na nzela na yango. Tu vivras par elle. Même pas par tout ce que tu vois, mais par ce que tu as entendu. Oyo yoki, okobika na nzela na yango. Alléluia. Betela kolo maboko po na yango. L'homme qui le mettra en pratique vivra par elle. Vie ezali attaché na kotia maloba na nzambe na misala. Ce n'est pas confession, non, na Bible, non, la keneke prière, non, na tanga ka Bible, mais pratique. Ah, baza koloba ko tia ngo na misala. Aibi bien que mibeko ba commandement toyebi yango, ba loi toyebi yango, mais awa zali kolobela pratique, pratique, pratique. L'homme qui le mettra en pratique vivra par elle. Oyebi bien makambo pardon, limbi sabato. Yo zo yo kango yebi na yebi yango, mais pratique dikosi atumboli yo boy ko pardonner ye. Pratique celui qui le mettra en pratique vivra par elle. Tia misala na maloba na nzambe na misala mwinda ya bomo ina yo mwinda ya nzambe kati na yo ekopela epela lisusu kaka soki ozali kotia maloba na nzambe na misala. Est-ce que mutu mwa soyoka makambo oyo telema ongenga. Alléluia. Oya sana matoya koyoka boya toyembela nkolo boya toyembela mokonzi Nzambe tata